Facture na biso to bête le roulage. Pour biso za so to bête mutu appelle ça 25 000 fois. Foutez ça 25 000 francs. Ah. Mais chef, on veut que qu'on paye 104 000 francs. Pour le niveau et susu. Ceux qui bakanga kimna ye, zala ki faute na yo. Yo nde sunga kimana télément. Et bon vous en même na biso ki hotel ma bongo. Te ko simba te. Pesa nga mbongo na ngai. Mais ya futo me rendre au service d'Angela. Alors yo paye faut rendre un service. Ngate na singa ko beta ye, falo tika to coopérer na ye. Ah! Zoatala, Uzoka, na comprends si comprend nini Congo ezobonga te. Na comprends bino ba Congolais bozala kaka boye. Engati dinde tindoki boye. Ntaselo likambo zo neti mushina. Unajua za mtea mabe. Nga botola mutuka na yo, nga na sauver yo mais obosani yango. Yo ndo zenga na memi yo boy ko futa nga. Tala facture na ngaza ka 25 000 francs. Kata na kati wa 4 000 francs opesa nga reste wana ya 21 000 francs. Eko simba te, yo nde faut pesa nga la wana. Ozolekisa biso ta, biso tokei so za makasi landa biso. Soki oza makasi landa biso. Nakyo benga bino ba policier kasi. Kende, yo maboko boye. C'est fini pour toi. Esili pona yo. Naza na estime ebele pona yo. J'apprécie ton courage. Sikoyo, il faut pona lolenge nini olingi okufa. Ndenge nini olingi na kufa. Plutôt ndenge nini olingi okufa. Tiko ezoma se quitté. Ezali bosolo. Oyebi bien que naleki yo na makasi. Po depuis bandeli. Na nyatili tukana yo. Na bomi pe 15 jina yo. Bomi 15 jina nga. Nayebi pourquoi ozoseka. Mais tes trafics d'influence, ça ne marche plus. Nayebi epele na likambo ya 15 j. Ya solo que 15 j akoki ko sait quoi. Qu'esprit na ye eza pene pene. Mais il te faudra beaucoup d'énergie pour le ressusciter. Ozana énergie wana te. Ozana ngote motogo tika. Nini ezolakisa oke nazana énergie wana te. Okozwa risque wana te. Poso ke simbi te. Okokufa. Zoto na yo ekozala na bomoi te. Oyebi ke naza makasi koleka yo. Alors tika. Kolekisa nga tango te. Pona ndenge nini olingi okufa. Nasilisa yo mbala moko. Kaya mosaki emo ya munene. Oza makasi na ndimi yango. Vous appelez ma bonne manière. Bah, s'il vous plaît, je t'en prie. Bonsoir, bonjour, bonne nuit, bon appétit. Puis-je avoir un café? Joyeux Halloween. Bon sommeil, des beaux rêves. Quelquefois, bah, je t'aime. Etc. Ma bonne manière, nayo. Ataba na palais, bazana, on les sous-souté. Naza, désolé, mais lelo. Yonde okopona ndenge nini okokufa. Po yonde mtokokufa. Mushakitala mwano. Azo ebisanga na buga mapeka. Okindokite. Yo na yazo tinda yo. Lungo atela salite na e. Buka mapeka mikolo ya soba. Makopeta bino. Babuka mapeka na bino. Oyebi teke oza teritwana ha. Bokoti seke babuka mapeka. Bokopeta ma. Doa weza kindoki. Tela pe mwana ngonja za kibeka. Le mabe on dirait dinosaure. Yo mukolo vile tele lo kola sirage umeli na kati ya depo. Tela ba bibone lo kola ba bouton clavier laptop. Et c'est quelle est salité. Petit tela. Tout ça na ta ebelete. Ce que je luka ba kia kosaka na bango ke ko luka ta ashna yo ndoki. Mazo ebisa bino ya malasuka. Babuka mapeka sino na kopeta bino. Yo lunga wana. Tela mutilo kwa marakucha. Yuma. Chagrin. Ah, ma chagrin. Oyo koloka te oyo. Expression na biso kozala makasi lelo. Bapeti otoko tofunya bango. Bako tofunyama. Bato aza bapaki neti bamasombo e bauti wapi?
bazolukila biso nini? Pona nini ofini mwana na biso? Ah, aza mwana yo? Ah bon? Soki ya solo il faut na funda yo la commune. Oza contre l'hygiène. Comment mwana wakoki kozala salite boye salite? Biso toza ekiri bito yo. Oza bapomba ya limete. Ezali ya biso. Ya biso. Noko, tala. Po nyozoluka okomplike biso boye. Toza na tante. Il faut tokende na hôpital kanina. Toza déjà pembeni botika biso. Toza na tante. Te eza te, pardon. Toleraka te ke bapomba mosusu bakota awa. Ndenge nini oyebi ke toza bapomba? Naza bien informé. Très bien informé. Tala, ekiri nini? Soki pe bitoya. Soki nini? Nga naza pomba ya solo. Nakimaka bitumba te. Naza neti bino te soi-disant bapomba oyo baza kwa mason. Nga komona nga mushak. Tala vieux. Oza mukolo makasi. Donc comprendre. Tika biso ondeko na biso na hôpital. Sima tokozonga po tobunda. Petit, oza encore trop jeune. Oza mwana muke. Soki bato na yo baza mura bakokufa. Mais bino, okokufa va bango. Vieux, tika biso toleka. Nazolo bozoseka. Ozominimize biso. Olingi tosexpose. Biso toza bapomba. Toza bachampion ya kine. Kasi tosala boye. Tokende inde ti na hôpital ya kanina. Comme ça totiki bandeko na biso na hôpital. Et puis kaka liboso ya kanina wana tobanik bitumba ti tobeti bino et puis tokontinue kati hôpital wana po basoigne bino. Omoni te ke eza na avantage ya bino, hein? Mais lisolongo eza nini mpona nini po baluka nini? Bitumba modogola kaembe ekosuka ndenge nini? Ekiri bitoyo bakotika bamushak baleka to bakotika bango te. Piloli na coconut bakokufa to bakokufa te. Makambo bamushak baokutana nango eza malédiction nganga to eza yango te. Mushak na zowa bakobeta mato bango nde bakobeta. Tokoye bango na mikolo.